Senga na bandeko balanda bomoko ya mboka Nkolo apambola bango. Ah, merci bandeko poto ici c'est Capella l'ambiance continue toye na Capella a mpo na réception na poto ke a mpe ambiance ezalaka tofetaka toliaka tosalaka vie ah, malgré tout makambo mosusu mais vie ezali tozosala vie awawa naza kosalaka boulot ndenge ezalaka kaka ici c'est Capella babi Bandal c'est Paris mais Kinshasa a tona Yolo c'est Dallas bendele ekweyaka jamais tokotambwisa micro. Bomona que no Doris Malemba, l'homme des actions, akiti mpena sur le terrain sur Kapela mpo tofete fete tosala événement te biso ke événement ezalaka na Kapela bakosaka biso Bandal c'est Paris mais ici c'est Dallas. Talaka yo moko ambiance, balusaka micro, tambusaka monisaka bato kaka ambiance ndenge eza kolekaka bana yolo mpena bafetaka malgré tout boza na poto biso mpe awa toza kofete neti na Château Rouge kaka nde nayebisaki bino ici c'est Dallas. Yo moko tala kaka fete na butu toza kofete eza na mokolo ya bonne année te journée de la femme te mais ambiance eza koleka ya maseki te. Yolo c'est Dallas nayebi picha na faut totambisaka micro tosoka na bayaya nayebi te tosoka na bayaya tambisaka micro. Jean-Marie Lukulasi et Yadema Donki, Alain Kelo, le garçon complet. Nayebisa bino ambiance eza kosangana te tozwi mare na biso na Yolo c'est Dallas mais oza mwana Yolo. Navanda na Yolo. Mabi Bandal oyo gagne bino mais Bandal c'est Paris bongo Dallas. Bandal eloko te ane Kapela c'est Paris. Oh Kapela c'est Paris. Eh Kapela ne c'est Paris. Toza na toza na staff la compilance. La compilance ambiance kitoko toza komelaka ko. Kitoko plein ngulu onlilo te vieres. Eh, bongo taba. Eh, taba ngulu biloko tu ya fresh. Mais bana poto ba bien ambiance na kini toyebisa bango nini ye moto aza na kini. Yolo Yolo c'est Dallas ambiance plein. Ambiance ya kitoko. Bozolia kitoko komela kitoko. Kitoko tomela kitoko tobila kitoko na staff la michu la confidence. Oseka michu la confiance azokata bango fumu. Azokata bango nyonso tu na Yolo. Ye nde moto aconfirme. 3 points. Oh ya solo. Eh? Sikoyo message nini bana bandelo baotya monoko mikolo babika. Bandelo eloko te. Oh bandelo. Eloko te yolo nde fin. Ah bandelo c'est pas. Bandelo eloko te yolo nde fin. Mais bana bandelo towuti kuna babi o bandal nde fin. Eh bandelo eza ya kolala minute oyo yolo kapela. Bandelo eza ya kolala. Bomasa eloko te. Oh bomasa eloko. Eloko te eloko ni seta. Eloko te. Babi kuna tabalete na film. Sous la compilance. Nde aza coiffe nyonso oyo akapela. Sikoyo bana. TV. Masango eh. Akati bango fu. Alia bango 3 points. Sikoyo mère na bi message nini opesa na bana poto balonda na minute oyo bakanisaka ambiance ezalaka kuna koto ezalaka te. Eh, mais bayolo. Yo c'est Yolo ngai Cecile atekaka tombola bayolo. Bakoza deside bakoza kitoko. Toko lilo na sepeli toleka. Zwaka ye tolekaka tolekaka. We ambiance nde moko ezo continuer na zusu mère na biso yolo ya Dallas ya kala mère mbote. Mbote papa. Kombo na nani? Kombo na nga Nadine. Ah mère Nadine babika non Bandal c'est Paris yolo c'est fulu. Ah papa yolo ya kitoko yolo eza fin na makambo nyonso nga nateka bitabela ngai yolo eza fin yolo eleki Bandal eleki bacommune nyonso yolo eza fin na makambo nyonso. Sikoyo nayebi te ana kapela bozalaka ndenge nini ambiance babi na Bandal kuna awa ekatanaka 23 heures bango ti tongo sa. Kapela eyalonge makasi ya fin koteka pepele makambo nyonso ya pepele yango tolalaka pongi te eya fin. Na ti tongo sa. Ti tongo sa papa to fin. Seke bana Bandal babeta ignorance. Oh ka ndenge ezaleli ka bongo. Donc na vitesse ya kapela Bandal otelema te. Bandal etelema te bomba te etelema te nini etelema te kaka pela nde moto etelema ya fin. Sikoyo nde balobaka yolo Bandal c'est Paris yolo bayebi te soki c'est Haïti yo koloba nini bango bakumisaka kuna Paris bon awa eza wapi? Nga naza na kapela awa. Kapela c'est Dallas. Na Dallas nakumisa mpe kapela na nga mpe eza fin. Donc c'est que ambiance eza kocontinue. Ambiance ya makasi na kapela. Soki baye bakuti kapela, kapela eza 24 48 à 48 heures. Eza fin makasi. Sikoyo mot de la fin na yo mère okoloba nini na bana Bandal oyo baogafe babika yolo oyo boye na boye okoloba bango ni bana Bandal. Okoloba ya bana Bandal nini oyo balobaka no yolo bokoka te pema bango fin. Nakomisa bana Bandal baya kosala baya kotala baya kosala bambiance na kapela babatela événement kapela babakela kapela eza fin na bafin. Ouais mère nanga nasepeli noko pusa tosololaka pusa tosolola a tozwi su noko mwana yolo ya solo tobeta na masolo babike yolo bokoka te pema ti na gorge bandele eza fin. Bon, bonsoir d'abord. Bonsoir. Yolo nde eza boye ekoma na Paris. Na so boyi yolo se kosala mokili na yo. Oh, ya solo. Po awa na yolo nde eza boye. Donc tokoma ti tongo. Donc nde tobanda bule ba victoire ndekoma yolo. Dans la minute bazoniata ba victoire ba kitambo bino nde fin. Donc moya kuna bebele te soki kaka na efomi omonaka ete ah nde boye toleki bandal. Ebongo bana bana bandelo baogangaganga baosiamasiama oyebisa bango nini na minute oyo? Bon, bino bomona yolo mingi aloba to eza te bomona kaka nde ezali ambiance ti ntongo donc coin ti coin ya bar plein donc oto mosusu omona masanga 4000 oto mosusu 3000 neti na feli bar bateka bia 3000 donc faut za vrai jeune mpo baye 3000 donc so baye te seko faux jeune atake baye ya lere oyo nde bakoma solola fo ya nde kapela mwa message na wana bayaya baolanda la poto la minute oyo baotala dala yo message na okoyebisa bango par rapport ndenge bana bandal baolukela bino rano bakokoka te oyebisa bango nini bana poto bayebaka ke baambiance mpe eza koto. Bon, bana poto, bonsoir d'abord na Paris. Napesi vie na nga Bodwiki mbote. Eza nga nde Jordan naloba na miso na yolo donc Paris. Donc tokopie Paris na yolo donc. Yolo c'est Dallas. Yolo c'est Dallas donc nde wana aloba boye donc baya baza da ba staffe. Donc soki olati bien te baseka yo donc faut ozalaka na temps. Donc ah faut kitendi na ndenge ya moke te bongo bosololaka. Donc kitendi eloba donc ah nde soki olati salite oyoki soni. Mais wana napesi mpe kaka mbote na bana banda mpo toya kote moko eza kaka yolo bandal donc mingi aloba tu. Donc yolo bandal seka babomi rando bokoka te. Te bon rando eza kaka bon rando ezali po rando ya bagarre te mais rando nde sikoyo ya babar baambiance banini. Awa ambiance ebandaka 10 heures 10 heures de ambiance ebandi donc rien à dire 10 heures ambiance ebandi ti kolala 0 heure ti 1 heure ti 2 heures ti 4 heures ça dépend ya poche na yo awa nde poche elobaka donc mingi message nini okoyebisa bana bandele balanda na minute oyo mpo na yolo ntango mosusu bagafaki mpo bayebaki te mwa message. Bon bana bandal boyebaki eza yolo c'est Dallas donc mingi aloba to eza te mais ana yolo nde ose retrouve omona ba vrai chéri omona ba vrai jo omona ba don ebele quoi. Babi ya ba star bala te bandal mboka ba star bino balaka so na joueur moko kala nayebi te soki nani yango wana a ba star mpe balaka te. Bon moto alobi bongo nde ayebi te bon a ba star baza ebele neti banani ba star baza ebele neti nga mono na star na na bina makasi na mwana yolo nga mona na star d'abord ya mingi naloba to eza te tolobaka mingi mingi nde na yolo bo yolo nde eza base ya masolo ya bayaya babombamaka awa omona bana bandal omona bana gombe omona bana victor omona bana matonge kutu soki oke na 36 wana kutu donc dega obandi na 36 ti mata dega da bino bomona mingi naloba to eza te po commentaire nde elekaka te mais action nde elekaka yolo ça va kitoko. Ouais, nasepeli makasi yolo so delas baza kolobaloba ebele motu mosusu aza te topusaka tosolaka yaka yaka noko bana bandal babi yolo pema baokoka te kuna fin a masolo eza kolala nayebi tolobi nini mpo na bango. Bon nga mpena mpo na ngai eloko na koloba ka bana bandal baza baaventurier puisque bandal eza nde fulu yo. Oh, ya solo bandal eza mpena nde fulu po yolo nde eza bisika makambo mpena nde evanda bacofa bamisien bamakambo esala Congo eza nde yolo. Po biso touti na bandal bana bandal babi ici c'est Haïti kuna c'est Paris. Bon naleli kaka forme eloko mona oloba na bana bandal bana bandal loyenge te ignorance te yolo yango oyo mabele oyo ekanga. C'est-à-dire yolo nde makambo. Yolo nde makambo yolo nde pentacle yolo nde jeu. Ah, oyo Tshangu de Masina leader mwana mabele oyo vola monene me nasepeli bandeko na ngai ya Suède donc naleli kaka me bino bana bandal yolo nde base. Sikoyo message nini okopesa bato balanda na micho na poto bayebaka kena biso koto tokembaka kembaka mena na yolo boye ambiance na ndenge maseki te message nini okopesa na bana poto balanda na minicho na chateau rouge na base wana babos bazolanda yo bayaya mpe ya yolo oyo baa na poto. Bon eloko kaka ngai nakoloba na bana poto poto eza bien bino bato bokenda kuna boza kuna bozovivre kitoko mais biso mpe na kini soki oye na yolo seke moyen kuta obule makambo ya poto eza te donc bino mpe bato wana poto boyebaka kende kote bakini bayolo babase makambo yango nde makambo distraction eza te na kini na yolo bosma na ndenge mabe. Na bana bandal bokebaka yolo c'est Dallas banini yolo c'est nini c'est Dallas. Ouais babi yolo c'est Dallas toke ya nayebi te bana bandal balobi yolo pema. Yolo c'est Dallas toleki bandal bandal fulu. Fulu. Oh nabi kuna c'est Paris. Non biso c'est Dallas nde. Ouais Dallas nde makambo bana yolo ba réagir balobi bino bana yolo zongaka nsima papier faut tobendelaka mpena zongaka nsima mpo bato baza ebele zonga nsima ngai nazopesaka temps zonga nsima tozosolola kitoko bayaya baza ebele bakoloba Nayebi te yaya pusa tosolola nde mloko bateka ndoki basomba nganga e bakosambwa. Naza bongo na Yolo an la Kapela. Nayebi te yaya, nazwi yo awa, oza mwana Yolo? Eh, papa, ka ndenge olobi yango, naza mwana Yolo mpenza. Ouais, est-ce que bana Bandal balobi boye, Yolo c'est Haïti, cela veut dire fulu, salité, Bandal c'est Paris. Nayebi te bana Yolo bolobi nini mpo na Yolo, mpo na Bandal babi a bokokaka te, ambiance ezalaka te, bofrodaka nde kuna. Ah, ndeko na nga, vraiment makambo oyo bana Bandala baloba, vraiment eyekamisa ngai. O Paris ko se bakosisa yango te. O Paris, vraiment o Paris tosisa yango te, mais tobomba na monoko. Eza Paris, bakokoka te ndenge baza na baza bamike, baza na se. O Paris, soki otali bisika nyonso oyo ezoleka awa mpenza, donc okolela. Paris kutu esakana. Donc c'est que ambiance ya maseki. Ambiance ya maseka te. So okotya mpenza, omona basoso etumba makoto, bantaba, bana kuna bazobina. Donc moyen te, oyo eza Paris mpenza. Bana Bandal balobi ambiance yaka na Bandal awa ezalaka te. Bino boolongwana na Yolo, bookende kofraude kuna. Nayebi te okoyebisa bango nini. Bana Poto baalanda, me baza bana Bandal, yebisa bango message mpo na Yolo. Bon, nayebisa bana Bandala, talaka kamera. Nayebisa bana Bandala boye, ndenge baza na bazala à l'aise, batinda ata moko na bango abeta suku na Kapela, parce que oyo biso tomoni neti Paris, eza neti Paris te, eza Paris mpenza, parce que oyo ezoleka awa ekokani na oyo ezoleka na Paris. Batika komikosa, batinda moko na bango aya awa avoir mpenza baactivité oyo ezoleka awa, parce que oyo elekaka awa eleki ata Paris. Oyo Kapela ko, oyo Kapela Paris. Je confirme que Kapela, mpo naza na kati ya Kapela ya pati momo yo moko. Talaka kaka Erik Momo en direct. Nayebi te père, nazwi yo awa, toza na Yolo. Bana Bandele balobi Yolo eza fulu, nayebi te ambiance elaka te. Sikoyo nayebi te, yo lobi nini? Bon, bana Bandele balobi Yolo eza fulu, bakosi. Yolo eza plein activité. Yolo toza na babar, toza na baterrasse, toza makambo ebele na Yolo. Balambaka batapa, bangulu, bamaboke. Bato bayaka ebele awa, baotala bakomi misusu, bakocertifie na Yolo. Yolo eza, Yolo ezosala vie na Matete na Balemba. Siko bana bavrai chéri, bino na bango. Biso awa, basi ya biso propre, bajoli femme. Ya Bandali salité. Basi ya Bandali salité. Yolo eza activité kitoko. Basi ba plus jolie femme baa na Yolo, bajoli femme baa na Yolo awa. Bana banda bakosa te, batinda ata moko elema ya aona. Basi ya biso ya Yolo propre. Mwasi alabi na ntongo, abrosi, asokola, alati propre. Donc so banda ntongo ti kolala. Ti ya kolala. Na bana Bandali seke baza salité. Bana Bandali baza salité. Bana biso ya basi ya Yolo, okokutela 6 heures aza propre, 7 heures, 10 heures, 17, 22 heures. Talaka caméra, tosoloko, tala caméra. Okute 23 heures aza propre. Bana Bandali bakoki bamikosi. Bana Yolo, ba plus belle femme baa na Yolo. Biso moko tovia na Yolo, toza na bajoli femme. Merci, eyokani. Bana Poto mpe réagir, alobi ke non, awa nde makambo. Bandali boomela pema. Yaya, pusaka tosololaka. Ya nayebi te, bana Bandali balobi o Bandali ndenge eza bongo eza Paris, bana bo marché bazoganga. Nayebi te, yo mwana Yolo olobi ndeni? Bana Bandali baganga, baloba bango ku bayemba banzembola bango, babwaka Yolo c'est Dallas. Oh, ya solo. C'est Dallas. So moto auti Poto aya avant na fomi, to na flat, to na hotel, asoye na distraction na Dallas, ambiance ezali, ovanda bateka. Singa na bandeko balanda bomoko ya mboka, Nkolo apambola bango.